Bongo zelanga wana. Oui maman. Bebeto likambo nini? La reine de Ben. Maman, ma copine. Eh, maman. Bien. Otika ndako te, nazoya kutu boye, nayebi chauffeur akitisanga, okutaka na kiti boyamona kati bebe, nakiti kaka porte noire, nayebisi chauffeur akitisanga, nakota nano namoka tantine Bobet Bwens. Eh, bibishi abelelinga. Eh, Bobet Bwens. Aumi boye banda kala longwaki awa. Ako monene. Wana motema na nga. Yo. Boni yo, surprise makasi boye. Ah mama, iwebika. Lelo bapermettre obima. Ah, vraiment. So oyebi oloba te, so oyeba tuko oloba te. Ebi bouche ye solo te, omoni jour wana ko bon, pas koloba, mais naoka ye mo mawa. Bibi camarade oyo ya ngai ya motema, yaya napoyi na ndako oyo ya ngai lelo yo na bopete nyonso pape so nakangi yo te, ibwaka ngo na bakraka bakangi te. Non, ne dis pas ça, ma chère. Bakanga bakraka ndeni? Ezaka bamakambo yango kandi na bamibeko yango kandi ezalaka na babolingo kasi te. Yanga bamibeko wana yana explika de makwa nga bamibeko wana baloi wana avobima sina nzela. Tu vois, je suis à l'aise chez moi, naza à l'aise, nakobaluka beto bashina na ndenge balwana nabima te, esimba te, solokende ngwatu na nga, na okende ngwatu te, na kovoyage te. Biso bebe toujours wana avandi, donc aye ake na mosala na 7 heures, aye ozongelanga 9 heures. Tu t'imagines, namonaka abwakeli nga lettre, nga kasi so lettre nini obika ndenge azala nde lokola bebe, natanga bongo lettre ya révocation. Mais je te dis, nesi nga bi osali nini na problème nini? D'abord yo oza un grand cadre, yo moto oza na bureau wana, donc soki yo te, bato wana mosusu bakokosala te. Bibi bilenge. Naleli. Tokomi wapi? Ma chef, je te dis. Quand je te disais que non, sala eloko moko, ne fût-ce que rien là, entrée moko ezalaka, tu dépends tous de ton mari, tu vois maintenant. Bébé, j'ai pleuré pour ma fille, naleli bébé to. Non, fallait produire parce que eloko olingaki yango wana. Fait des comptes na yo raisonné, namonaka bébé to po omoi masolo elenga na ndako. Ah bon? Non, écoute d'abord, ma Mais là, chère. tu t'intéresses avec ça. Masolo elenga na ndako ntongo navandi na makambo ekomeli nga, en tout cas nas'intéresse nango vraiment. Vraiment ointéressé nango sikoyo? Naza vraiment pour yango. Naza vraiment d'accord. Oyo nde libala David na ngai ejide de fer mwana nga, ntango ozolieba kobomba ndambo, bibi oza lobi ndo boyeba nde kobomba ndambo te nabona nga te. Olingaki mobali na yo, mais omoi na libala ebonga mobali mpe ozosala, mwasi mpe tu fais quelque chose. Fati mo soki eye na gauche, mboka doit te sauver. Yokanisi vraiment mbongo nyonso papisa nga, opesa ngai ya baprovision ya banini, nasalela, naliakaliaka kaka to nalatalataka kaka. Nazalaki mayele vraiment te. Na compte na nga moko tia, nazalaki na mwa mbongo na nga, nayaki daya na mwa 5000 € na nga na compte na nga moko. Yango namona ye kaka naya oyo expliquaka makambo yango bien comme ça, natiaka 5000 na nga ya marche mpona makambo wana, tobanda yango kaka. Bon, bomba 5000 € na wana, naza na privé na ngai de le faire, apesai nga mwa fond mobu yango, nazokendelela, tokende tosala voyage ensemble. Eza bien vraiment. Nga mona osala nyonso na ba to voyage nano oyo yanga, otala ndenge mambo nde ezaleleli. Après so omoni ndenge ezalaka, après ozwi mbongo no change. Mais pour le moment tika d'abord ça wana, lobi nga na yo ozwa na voiture tota juste bato nga à travers na bango, omona mpe milieu na nga nde navandaka, eza c'est bon, ozwa déjà baélan, déjà makambo solo yango omesana déjà. Eza bien vraiment, na osepela. Epakolami déjà, ozwa yango déjà. Na osepela bebe to. En tout cas vraiment bébé to na réflexion mingi. Non. Je m'attendais même pas na baréponse napesaki yo ke oyambanga mpo kondima likambo yango. Tala, eza kwa Namoni vraiment oza ami. Non, eza kwa Flavie alobaka likambo eza na ntango yango. So moto apesi yo non, yeba kozongisela, oyamba yango plutôt okopesi oui. En tout cas nasepeli makasi. Te, susi na ngai nalingaki ocomprendre vie, moni oloba o femme libre, nalinga obala te. Bibi, na comprena okokangaka ngai nanga bebeto esimba te. Cristiano. Yaya. Ah. Tu appelles Miapai. Oui. Aza nani? Na présente te. Te. Ya solo. Obetela même pas lisolo. Ah bon? Eh. Ya mwana ntuka na biso. Oh. Oyebisa nga azalaka na moke na internat. Ah, ye wana. Oh, akoli en tout cas. Eh, non, eh, akomi grand garçon. Vraiment. Yango eloko na olinga te mama. Natangisi baleki pa biso na omona nanga suite te. Na classe bazwaka na bango te. Bon, yaya. Eh, bibo mengi ko chérie. Aye na akata mai. Peut-être, au lieu déjà. Mais qu'est-ce que tu attendais? Sipezi. Oyalatisi bokokende. Mama nakutani wele liso ya nakutani na na ya dati na tinel mo eza liboso ayebisi nga nayesanga place akoma akomi nde kitoko. Oh, yo omonaki ye wapi? Namonaki na tinel ah. Eh, na tinel yango sikoyo ndenge oyo alatisi bokokende kuna e ke mama nga moni eloko saki yo nakende kuna. Oh. Zela ngai na Eh, eh, otokende tokokende tokokende ngai na Oh, oyo osali mama nga. Mais yo.